Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Boye malamu bandeko balandi na manaka lelo ya Kin Live ezopesa melabino na ndeko wabino Sandrine Fundi Bolanda bokuse ya basango na cadre ya mobilisation générale ya ba Congolais contre agression ya Rwanda. Mokonzi Mbula Matadi Judith Suminwa abandi tourner na ye ya ba province mercredi oyo. Premier ministre a komi na ville ya Matadi na etuka ya Congo Central wapi ya kobenga ba ne Congo ya kotelema mpe kobundela mboka. Ba présumé criminel kati na bango baye babomaki policier moko na supermarché na Matete pe baye basalaki braquage mikolo milekaki basili kosambisama na procédure ya flagrance mercredi na rond-point Wileri esika basalaki mbeba. Dialogue pona kimia ba episcope catholique PSC bazali kosala ekobimisa mboka na pasite emoneli ya abekanda oyo pona ye suka na masolo ya lolenge oyo ekozongisa mboka sima. Sima ya contrôler ville de Kinshasa, ekolo RDC, Afrique, Europe mokili mobimba, toyaka liboso na bino pona kopesa bino basango. Nde tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote batata ba mama édition lelo ya Kin Live ekobanda na bilili oyo. Union européenne ezali côté lemela na makasi nyonso agression ya République démocratique du Congo na Rwanda. Johan Brostram, représentant ya Union européenne à Grand Lac atalisi ete possibilité ya bitumbu ezali. Kolala kolamuka Union européenne yoko ya ba partenaire ya Rwanda et komi kopesa mo Congo na mboka ya Paul Kagame pona komi pesa na boyokani na ekolo Congo démocratique. Mardi na cité ya Union africaine mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki délégation ya mojalisi ya lisanga bikolo ya Europe na région ya Grand Lac. Situation sécuritaire na Est ekolo Congo démocratique mingi penza na Nord Kivu pe Sud Kivu nde mama na likambo esimbaki liyangani oyo. Johan Brogestram atalisi na mokonzi mboka position ya Union européenne na likambo etali violation ya intégrité territoriale ya RDC na Rwanda. Aussi était une possibilité pour moi de partager avec son Excellence le président de la République comment les positions européennes sur la région de Grand Lac ont développé les positions très claires auprès de l'Union européenne par rapport à la violation de l'intégrité territoriale de la République démocratique du Congo par le Rwanda. Johan Brogestram atalisi ete Union européenne ezali kokanisa lolenge ya kopesa bitumbu na bakambi ya mboka ya Rwanda pour décourager bizali mabe. J'ai moi-même assisté à la réunion du Conseil des ministres des Affaires étrangères de l'Union européenne. Il y a eu des décisions politiques par rapport à la suite concernant des mesures en incluant la possibilité des sanctions à titre individuel, mais il y a aussi des décisions qui ont déjà été prises. Boiba été 44 tonnes ya biloko ya ndenge na ndenge ezali na nzela pona kosunga population ya ville ya Goma na ituka Nord Kivu. Johan Brogestram apesaki pe mokonzi mboka Félix Tshisekedi nsango ya don ya Union européenne pona RDC. Tolobi Tiboko Yoka. Joseph Kabila Kabange alobi lisusu na likambo etali kokoso na RDC ekangami kolandisama na bitumba pona mokonzi ya mboka ya kala ya RDC kolongola mapinga nyonso ya bapaya ekozala ebandeli ya bozongi ya kimia na Est. Abuki libela barrière ya kimia poso moko sima ya koloba na nzela ya tribune oyo nanu esilisi kolobisa classe politique ya Congo démocratique pe ya région ya Grand Lac. Joseph Kabila Kabange alobeli lisusu situation sécuritaire ya pasi ezali na mboka RDC na chaîne nationale ya Namibie
mokonzi ekolo Congo démocratique ya kala apesi makanisi na ye pona dialogue na ntina ya kimia unité ya mboka pe bozongi ya kimia na est pona ye médiateur étranger moko te ayebi Congo koleka bakongole bango moko atako aboyi te lisungi ya bapartenaire régional to ya Nations Unies ya kopesa maboko na koyoka sénateur avi kolongola mapinga ya bapaya na mabele ekolo Congo démocratique ekozala pa na nzela ya kotia dialogue politique national pona kimia mokonzi ya mboka ya kala atalisi pe disponibilité na ye ya kosalela peuple pe région na maloba na ye Joseph Kabila lobi azali nanu makasi pona koservir na oitali basengeli komonisa elongi na dialogue mokonzi ekolo Congo démocratique ya kala alobelaki yango na tribune mikolo mileki kolobaka ete esengeli ekotisa bato banso kaka pona mambi matali sécurité na mapinga pe région ya Grand Lac kaka te kasi ba revendication interne etali gouvernance espace politique pe droit de l'homme na maloba na ye sénateur avi atalisi ete esengeli ba protagoniste pe masanga ya batomboki ya bana mboka bamonisa elongi na makita yango tolobi Tiboko Yoka. Mike Mukebai a déploré et ça la justice congolaise pour na cadre et ensemble pour la République Bokangemi naye et aussi mauvais côté awa abimi alaki kolande la cour ya cassation oyo etindaye na boloko nzoka atikala kosamba ata mukete. Très souvent nos concitoyens se sentent trahis lorsque les principes fondamentaux de la justice sont bafoués. Décrié na mokonzi ya mboka pe ministre ya justice Constant Mutamba, maladi ya justice congolaise ezali makasi. Député provincial ya kala Mike Mukebai a telemeli esali ya justice mikolomi na isima bobimi na ye na boloko ya makala wapi alegisi 22 mois na likambo o selon ye ayebite. Na manaka ya CML 13, cadre ya Ensemble pour la République atalisi lolenge nini akangamaki kino bokoti na ye na makala oyo etosi mibeko te. Bimi na telemi dimanche s'il vous plaît bande ko. Bimi na telemi liboso ya lopango. Na mona bato baye. Butu ese côté. O nazo ebisango Félix Tshisekedi. Makamba boyesa marisu na Congo te. E ali malamu te Félix Tshisekedi. Na bokonzi oya yo bakanga moto lolenge wana. Maye boye to kotambe pa toke na ebité. Après misi mokanda lettre de transfert. Mama o esenga ba mokanda alobi na koyamba moto bomemite. Na mona bato ba pusani pembeni ba bengi na chombo. Mboga ya ba chombo. Kozanga kopema Mike Mukebai Koso alaki kolande la cour ya cassation oyo etindaki mokanda po akota boloko ya makala nzoka asamba na esambiselo wana te. Donc ba pesi mitindo na nzela ya chombo. Pour lettre de transfert de prévenu, on n'a aucun fondement légal. N'a tiré comme on a parquet à cour de cassation. Firme vende a tiré auditionner ngate, magistrat moko auditionner ngate. J'ai attaqué cette lettre là. Le nom de toi on a funda na parquet tel aucune suite. Na funda na concours na conseil supérieur magistrature tel aucune suite. Si on a bimi na aucun nanga. Kota la ba condition ya kobika na boloko ya makala Mike Mukebai apesi longonya na ba effort ya ministre ya justice oyo abimisaki bato ebele na boloko. Lelo makala comme moi un peu respirable. Kuna ba boloko ya seko ba pavillon 11 eza ya kotonda na ndinga osaka te. Makala balia kambala be moko. Balia kambala moko na pokwa. Vous voulez biloko ni ba oui, na bokonza Kabila, na bokonza Félix. Biloko ya kolia na tango Félix et bongwani mwa moke. Tango Kabila bato azako lia vunguri. Bokonja Félix balongola vunguri. Ya li soso wawa mwa eteni moke boya. Loko ate bako mikisa o mbabi meka soso swebeli. Justice o etombola kamboka ezali o etambola kana botosi ya mibeko likolo ya mutu nyonso ozala monene to moke mokonzi to pe mobola kasi ya double standard te. Tolobi Tiboko Yoka. Dialogue pour na kimia ba episcope catholique PSC bazali ko sala ekobimisa mboka na pasite emoneli ya abekanda oyo pona ye suka na masolo ya lolenge oyo ekozongisa mboka sima. Il vous trompe comme ça et vous acceptez. Lokola moto ya polele o abombaka makanisi na yete atako ekosala pasi
Kire ya paroisse universitaire Notre-Dame de l'Espérance na mbujima inaituka ya Kasai Oriental apesi emoneli na ye na likambo ya ba consultation Senko SSC ezali kosala pona dialogue politique na tina bozongi ya kimia na est na eleko oyo ba episkopo katoliko pe ya SSC bapusani mosika na ba démarche Abbé Blaise Kanda atalisi ete dialogue na lolenge ezali kosalemela ekomema kimia na mboka te po ya lolenge oyo esi esalama. Célèbre pe influent pasteur kolandisama na ba publication na ye azali kobanga dialogue esuka na ba brassage pe mixage ya mapinga. Je pense que ce n'est pas une bonne idée parce que nous avons déjà dialogué avec ces gens-là. Quelle est la technique? Ils prennent des armes, ils font la guerre, vous les appelez à la table du dialogue, vous dialoguez, un groupe accepte vos conditions, un autre groupe reste en retrait. Après, quand les autres sont entrés dans l'armée, ils viennent pour nous infiltrer, ils nous infiltrent dans l'armée, mixage, brassage, ils deviennent nos généraux, ils deviennent nos officiers. Et ça va continuer. C'est depuis 30 ans qu'on dialogue. On n'a jamais résolu le problème. Quelle est la racine du problème? C'est le Rwanda qui veut nos terres. Et il y a des Rwandais qui le disent clairement. Il y a une vidéo d'un prêtre rwandais qui dit clairement qu'ils veulent prendre leurs terres. Ils disent que nos terres sont les leurs. Ce sont des choses à ne pas négliger. Il faut que nous ouvrions l'œil. Abbé Blaise Kanda a-t-il été kolonga kimia nanzela bitumba pe a diplomatie et kozala motuya pendant kobimisa Congo démocratique libela na cycle et conflit répété. Oui, moi je crois que c'est la meilleure voie. Parce que si on va au dialogue, on va revenir à la case de départ. Aujourd'hui, il faut trouver une solution. Que l'on gagne par la voie diplomatique, que l'on gagne par la voie militaire. Il n'y a pas moyen de faire autrement. Tolobi, Tiboko Yoka. Communauté Banyamulenge bazali sima ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi, délégation ya ba membre ya communauté oyo ba talisaki position na bango na libaku ya masolo bazalaki nango na Augustin Kabuya, secrétaire général ya UDPS. Kotala lolenge makambo zeli kotambola na este ko le Congo démocratique o etungisami na bitumba ezali mutuya position ya moko na moko eyebana. Naboyamba mina bango na secrétaire général ya parti présidentiel Augustin Kabuya bapona mina molongo ya communauté Banyamulenge babimisi lokuta ya Paul Kagame oyo azali na makanisi ya mabe ya kokata iteni ya Congo démocratique kokosaka ete zeli pona ko protéger Banyamulenge. Nous avons le chef de l'État qui nous exprimons notre soutien parce qu'il a toujours dit que les Banyamulenge sont de Congolais. Et nous voudrions également que ça se répercute dans tous les services, dans toutes les couches sociales, que ça soit entendu. Nakoyoka député national Augustin Kabuya, Banyamulenge batikala kobika discrimination te, wuta bokoti ya Félix Tshisekedi na mutu ya RDC. Je pense que je suis le plus heureux aujourd'hui parce que j'ai accepté de me présenter avec la délégation Banyamulenge devant la presse pour contredire le président rwandais que les Banyamulenge ne subissent pas de discrimination dans le régime Tshisekedi. Ici, c'est le parti politique IDPS, parti au pouvoir. Augustin Kabuya a telemeli pena libaku oyo lokuta mosusu ya Kigali oyo pona ye balatisaki ba prisonnier ba sokoto ya sika pona kotelisa ete bazali na malongo ya ba FDLR o bazwami o kati ya mapinga FARDC. Tolobi Tiboko Yoka. Na cadre mobilisation générale ya ba Congolais contre agression ya Rwanda, mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa abandi tourner na ye ya ba province mercredi oyo. Premier ministre akomi na ville ya Matadi na etuka ya Congo central wapi ya kobenga ba ne Congo ya kotelema mpe kobundela mboka. Na ville ya Matadi ngomba mokonzi ya Congo central nde premier ministre Asili Kobanda tournée ya mobilisation générale kotala bitumba ya banguna bazali kobundisa RDC mingi penza na eteni ya est sima ya boyamba minaye na gouverneur Grace Bilolo pe ba notable ya Congo central Judith Suminwa Tuluka atalisi ete esengeli komonisa pe kozala na bomoko na population ya Nord Kivu pe Sud Kivu o bazali kokoba konyo kwama na bitumba oyo eumeli mibutuku misatu.
Cette tournée, d'abord, vient à la suite de celle que j'avais déjà commencée quand j'ai été investi par l'Assemblée nationale. Vous vous souvenez, j'avais été à Bukavu, j'avais été à Goma pour apporter le soutien du gouvernement à la population qui est à l'Est. Aujourd'hui, je continue ma tournée dans un contexte particulier et il est important de soutenir à travers le Fonds populaire le pays, le président de la République, indiquer que nous sommes tous solidaires avec la population de l'Est, que nous sommes tous unis, parler de la cohésion nationale et aujourd'hui dire 30 ans de guerre, de conflit, ça suffit, Congolais, Téléma, pour m'appeler Oeza Yabiso. C'est le message que je suis venu transmettre et partager. Mokonzi Mbolamata di Judith Suminwa oyo ayambami malamu pe na esengo akomobilize na séjour na ye na Congo central bilenge po bakota na molongo ya mapinga. Mais ça fait partie des messages que j'ai à partager. Congolais Téléma po mabele Oeza Yabiso, mais so itolingi ke mboka na biso ke ne liboso, il faut pe biso tozala sérieux na makambo ndenge tozosalela. Bonne gouvernance, lutte contre la corruption, tous à la patriote, potolingambo kanabiso. Boiba été na manaka ya tournée oyo, sima ya Congo central, Judith Suminwa Tuluka akozala na etuka ya Kwilu, Kwango, pe engumba mokonzi Kinshasa, natina akolamusa peuple congolais, engebene mbela ya mobilisation mokonzi mboka Félix Tshisekedi. Tolobi, Tiboko Yoka. Ba victime ya bombardement ya jeudi eleki na ville ya Bukavu na etuka ya Sud Kivu basili kokundama mardi 4 mars 2025 oyo yambo bazwa badresse na bango ya sika messe de requiem elengelamaki pona kobonza milimo ya Bawei na Nkolo basalaki eloko te po lelo bazala na kati ya bakese lisumu ya bandeko ezalaki lolenge bakendaki na makasi na mitinge ya mokonzi ya AFC Corneille Nangaa oazali kokamba masanga ya batomboki na lisungi ya Rwanda pona kobundisa Mbolamata ekolo Congo démocratique na émotion makasi mabota ya ba victime baibaki na ko assister na misa ya Bawei elengelamaki liboso ya hôpital provincial ya Bukavu wapi 12 corps ezalaki exposé na pasi na motema bandeko ya Bukavu engumba mokonzi tuka Sud Kivu mingi balandaki kino na cimetière pona komona bisika bandeko bakopema pona libela. Nous avons perdu un membre de la famille, mon grand frère Bruno. Il était parti pour visiter son petit frère dans la commune de Kadutu. On lui a permis d'accéder à la place, mais après les sorties étaient interdites. Voilà comment il est mort dans l'explosion de ces bombes sur la place de l'Indépendance. En ce moment, nous sommes très inquiets. Nous demandons au gouvernement de garantir la paix. La paix, s'il vous plaît. Boiba ete mutango ya batu bawaki na likama wana e matina zomi na samboto 17 misusu bazungisaki milimo na Nkolo kolandisama na bapota makasi bazokaki na explosion ya babombe mibale oyo epelaki na place de l'Indépendance jeudi 27 février 2025 eleki Tolobi Tiboko Yoka. Ezali occupé na ba M23 FC Mbolamata di ya ekolo RDC ezali kokoba kofuta balakisi ya bitelo ya l'État ministre ya éducation nationale pe initiation à la citoyenneté Raissa Malou nde atalisi yango. Alors dans les plus de 1 million d'enfants que je dis qui sont impactés par la crise sont compris les enfants qui sont déplacés. Vous l'avez si bien dit, en fait, on a bien vu qu'il y a certains, par exemple, sur l'île d'Idjoui, où j'ai reçu le rapport récent, qu'on a par exemple des écoles qui sont envahies par les personnes qui sont déplacées et qui donc justement vont occuper nos écoles. Donc ce n'est pas strictement là où il y a les combats, mais aussi dans toutes les provinces, pour moi je dis les sous-divisions. Je veux réaffirmer ici que les enfants qui sont impactés ici sont et restent nos enfants et que nous mettons en place toutes les mesures possibles en employant toutes les technologies à notre disposition pour assurer en tout cas une continuité d'éducation en allant vers l'essentiel parce qu'ils auront forcément moins de temps d'apprentissage que les autres enfants. Agression ya Est ya République démocratique du Congo na Rwanda ezali yoko ya ba sujet lobamaki na assemblée annuelle ya Fondation Bulldozer elengelamaki mardi na Kinshasa. Ko évaluer lolenge misala esalemi
kosala ba remarque pe kopesa ba instruction ya sika pona etamboli malamu ya mosala nde mambi ya motuya esimbaki assemblée annuelle ya Fondation Bulldozer mardi 4 mars 2025. To sangisa bokasi na biso banso pona bolamu ya mboka ezali mama na likambo to thème ya 9e assemblée annuelle oyo ekambamaki na yemoko maître Bulldozer. Ba préfet, ba directeur, ba lakisi pe baseli mosusu ya ba école Bulldozer na minganga ya ba l'hôpital ya Fondation o baseli musala malamu bazalaki encouragé pe mabunga ezalaki blâmé pona kokende liboso ba instruction epesamaki na patron ya Fondation Bulldozer. Lelo tozalaki penza na assemblée générale annuelle na biso au thème ya 2025 ezali tous nos atouts unis pour l'intérêt de la société. Ezalaki penza important pona biso bakambi ya Fondation Bulldozer ko rappeler nanu ba membre to ba personnel ya Fondation Bulldozer pona mosala pe ko encourager mosala o ya malamu uti ko salema pendant 9 ans. Et surtout qu'on peut sa directive pour la 2025. Liangani oisalemina eleko mboka etungisami na bitumba maître Moïse Bulldozer atalisi na mosali moko na moko impact ya accompagnement ya société na agression mboka ezali kobika. Ezali na période ya guerre société ezali na rôle moko très capital pe important oyo ekoki ko jouer pona ko sunga mboka pe pona ko sunga bandeko na biso na niveau ya este. Message ezali ete mbula oyo non seulement mboka ezali agressé esengi société et accompagner chef de l'État par rapport ya restauration ya kimia. Lokola liangani oyo salemi na sanza ba maman président ya Fondation Bulldozer apesaki ba pièce ya maputa na ba maman nyonso. Moïse Kilongeshi le Bulldozer communément appelé c'est un bon monsieur oyo zakana motema ya considération pour na batunaye. C'est vrai que mboka ezana mwa makambu ebele ndenge toyebi bitumbezali mais abosanité que moi oyo ba pesa moi si honneur abosani pe ba personnel mibalité tout à sachant que bazapena basi na ndaku. Fondation Bulldozer ezali ko evre uta bambula libwa na éducation na nzela ya ba école ya ndenge na ndenge na santé pe na encadrement ya bilenge tolobi Tiboko Yoka. Koma kolo lopango na $1500 kasi okofuta 500 mususu ekolandama muke soki nde olingi okoma patron ya ba bus ya sika 00 km na ba moto ezopesa nyonso na président Ziko Mukanga. Bolingo ya Congo pe ba Congolais ndezali ko caractériser ba action sociale pe philanthropique ya président Ziko Mukanga Makila Lumumba o alingi ko mona lisusu locataire pe mobola te na Kinshasa. Koko makolo lopango ezali lisusu lixité pour président Ziko Mukanga a soldé lopango ya 20 sur 20 na $1500 oyo kuto kofuta $500 ya pamba mususu ekolanda moke tala ba kinois pe ba congolais o batimba na ba quartier Mukanga na commune Ntele pe quartier Mukanga de na Menkao na commune ya Maluku pona kopona lopango na ye grâce ya opération koma kolo lopango awa kotonga ndako ezali na facilité pour nyonso eza sur place ba dépôt ya ciment ba dépôt ya mabaya ya ba barre de fer ya ba tol pe ba forage pour na kozwa mai ezala ba groupe électrogène ya mbiji pour na kosunga misala na bino etambola na lombangu nil par ailleurs na quartier Mukanga de paysage ezali awa lokola kaka na Ottawa na Canada mopepe kitoko mokonzi ya bawewa nyonso ya RDC amemeli bino opération comme patron ba bus Mercedes Force ya sika 00 km ezali kopesa mana $30,000 ya pamba kasi okofuta be $10,000 mususu kolanda moke moto ya 2 pneus na $1,300 avance $400 moto ya 3 pneus na $4,500 ya pamba avance $2,000 aux 8 moto na yo mususu kofuta moke bongo pona ko améliorer social ya population Ziko Mukanga Makila Lumumba asali 300 hectares ya bilanga pe ebele ya maziba ya mbisi pona kolesa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher olingi o bénéficier na ba avantage nyonso oyo président ya ANIPTNC apesi bino adresse ezali moko numéro 42 ya avenue Victoire na deuxième niveau ya galerie infra quartier Kauka na commune ya Kalamu tolobi Tiboko Yoka.
IGF azui etinda ya kolandela ba entreprise publique ya l'État na likambo etali acquisition ya ba siège ya ba entreprise na bango lifuti pe mibembo ya libanda ya mboka pamba te esengeli etosa mibeko etali etamboleli ya ba entreprise. Na eleko oyo mboka ezali kolekisa ya pasi ndakisa na secteur ya économie, apport ya motu nyonso ezali motuya pe esengeli lotomo kotombola ba recette ya république. Na lolenge oyo ba mandataire public ba kambi ya finance to misolo ya mboka ba bengisa maki ya komilengela pona koyamba ba mission ya inspection générale ya finance oyo bazali na etinda kolandisa manaka ya IGF ya mosala ya mobu 2025. Na liyanga ni oyo kambe maki na directeur ya cabinet mokonzi ya mboka Anthony Kinzo, mokonzi ya IGF Gilles Alingete azwaki mitindo ya ko privilégier ba mission ya encadrement pe ya surveillance pona kopesa maboko na mobilisation ya ba recette pe kotombola bizeli ya bokambi malamu to bonne gouvernance na ba entreprise ya l'État ezala na bituka. Na koyoka inspecteur général ya finance Makunzi Mineinde Simbi etinda ya inspection générale ya finance. La présidence de la République qui a invité tous les mandataires publics pour communiquer la décision de son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État. Ces missions de patrouille financière vont se limiter essentiellement à des zones de risque de gestion, à savoir des acquisitions de propriétés immobilières par les établissements et entreprises publiques, le paiement des avantages des mandataires, les marchés publics exécutés par les établissements et entreprises du portefeuille de l'État, et un regard sur la fiscalité de tous les prestataires et fournisseurs qui font les affaires avec les établissements et entreprises publiques, le paiement des soins médicaux à l'étranger qui doit être conforme à la réglementation et l'exécution des missions de services à l'étranger. IGF a kolandela pe ba effectif pona koyeba misolo boni mbula matadi afutaka baseli ya ba entreprise publique. Directeur ya cabinet mokonzi ya mboka Anthony Kinzo abengaki ba participants nyonso na liyanga ni o na professionnalisme pe responsabilité pona kolongisa oyo mboka ezeli kozela na cadre ya etinda ya IGF. Tolobi Tiboko Yoka. Voyager na mikili ya poto ekomi facile na bokasi ya agence de voyage Tour du Monde Service oyo ezali ko faciliter visa ya États-Unis, Canada, Europe pe bipai olingi. Ezo umela Canada. Azo pesa visa Canada. Soki kuna esimbaka te popola makolo yaka kotoyo po temes ezali na code ya déverrouillage pour ozwa visa. Moto a découragé au Tendeko, projet na yo ya kokende Canada, États-Unis, Europe pe bipai na bipai, ezali toujours possible et réussir ce qui osali confiance na Tour du Monde Service, agence certifiée ou ezali spécialisée na ba démarche ya visa pe prise en charge ya moto nyonso alingi ko voyager. Quand on connaît, on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Tango kuna bazali ko beta banzadi na temes toro toujours poso elekakate kozanga ko accompagner ba lauréat visa Canada, États-Unis, Europe n'espace Schengen, Chypre, Turquie pe bipai na aéroport. Yoyaka pesa biso ka confiance. Ndenge bokoki komona na misu ba lauréat misatu bazu visa Canada kati na bango coordonnateur ya Tour du Monde Service oyo akei ko renouveler ba contrat na ba partenaire pour na accueil ya ba client TMS. Sima ya kozwa ba passeport na visa Canada, direction aéroport international ya Njili. TMS likolo, TMS. Tala bandeko na Canada, mboka malili na esengo. Cordo wana kacha Canada. Ndeko mwana ya Kinshasa pe ya Congo démocratique kobuka na te yaka na TMS po awa irataka te. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Na TMS visa nde visa. Tolobi Tiboko Yoka. Bokono ya misu na mino ekomi kozwa lobiko na nzela ya fondation Oila na clinique ophtalmologique pe dentaire super optique ezwami na rond-point Ngaba esika bazwaka transport ya Zando.
eloko na eloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozwa lobiko na bokono ya mino mpe ya miso ekoki po fondation oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi mpe mibali na bakongole nyonso bamateriel ya génération ya sika mpo na kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique oyo ezali na baservice spécialisé ndakisa ophtalmologie mpo na kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na bamateriel moderne oyo basoin ezali kopesama lokola kaka na mikili ya poto bongo balinette tozali na baverre progressif double foyer pe simple vision ya bamarke nyonso pe mpona babourse nyonso traitement ya baverre photo gré anti-reflet photo max mpona bakumbi mituka bakumbi wewa ezala baye basalelaka ba smartphone pe baordinateur ezosalama na super optique esili wana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladi ya minu esili kozwa lobiko na baéquipement ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi neti omati na cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya basorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te baprothèse ya baforme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma sali te super optique ezali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo ezwi lobiko tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live etombeli mbotama elamu na bébé Mayele Nkanga Mbala oyo azali ko souffler na 5e bougie na ye ya bomoy. Kin Live etombeli yo mbotama elamu Mayele Mbala. Kin Live esuki awa bandeko balandi totombeli bino botondi ezalaki ngawa bino Sandrine Fundi oyo azalaki na présentation na cadre ya mois de mars dédié aux droits de femmes. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Goma ezali occupé na ba M23 FC mbula matadi ya ekolo RDC ezali kokoba kofuta. Ah papa ozamda mabe atalisaki yango na libaku ya boyambi na ye na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Yo saka na lingala lingala ya pasi parole esika oyo ponaki esika moka bien te zela na bato baleka na pa mama tayo moko zomona te papa nazana nous en tout cas na kolingana ko remercier président Kadhafi waza coordonnateur ya Kin Live na kopesa biso espace nae pona to ya ko présenter magazine ya mokolo na lelo na cadre ya mois ya mars dédié sur le droit de femme biso to pesa na français puis a eza na lingala. Quand bien même kotanga na lingala eza vraiment eloko moko facilité mais du moins tous se retrouver facilement étant donné que tout ça a déjà exercice chaque fois. En tout cas natalaka ba magazine ebele surtout ba magazine de proximité ya ville à Kinshasa. Nakoloba ke Kin Live aza likolo. Pourquoi aza likolo po ndenge na ota koloba tozokuta nanu ba question de référence na kati ya chapeau. Ba magazine mususu à la différence ba pesa ka moni akopesaka mwa titre moko boye namona mpo na nga namona oza batitre ezaka bachapeau elobakaka no tozalaki na prison makala bolanda boye tandis que Kin Live azokoexplike tozalaki na prison makala tala bato boye bakufaki boye tala likambo boye ekomaki na baprisonnier eza vraiment différent na bamagazine mosusu.